Mbote balandi ya Mapendo TV Control tozali bongo na bandal epai wapi na cadre kaka ya control na eki koluka moumbu na Nzambe mosali na Nzambe mama 100 jours mama Esther Malela na cadre ya milulu minene azobongisa o ezali bongo mercredi le 21 akosilisa yango toyebi mama na ba azara makasi na ba makambo toyebaki na ba prière ba 100 jours na ba stade atondisa mama oyo atondisa stade ya martyr na losambo kaka alors atikaki te auti kotambola mikili ya bapoto azali mikolo na kid na milulu minene lisusu oyo ekozwa bongo suka le 21 lokola Mapendo TV azalaka mwana ya mama aza na contrôle ya makambo mama azosala voilà na ye kozluka lisusu mpona bino bongo mama Esther Malela oyo nakopesa maloba pe mbote moumbu na Nzambe. Bonsoir. Bonsoir Yaya, Nzamba pambola yo, merci mama. Esengolange ezalaka mingi koyamba yo na Mapendo mpo Mapendo ezali émission oyo yo yebi yango banda kala na ndenge ezobotama eza émission eza na ndako mais totiki te balandi ya Mapendo balobi mama bongisi milulu minene ndenge nini olukeli biso lipamboli te pembeni ya mama. Vraiment milulu ya le 21 oyo tozoyoka na ba radio na ba télévision na sur balandi ya Mapendo baza komona na maboko Mapendo TV papier oyo na simbi le 21 eza mercredi mama eza ndeni mbeta lisolo balandi. Merci Yaya, merci na Mapendo. Wana ezesika kozanga te Nzamba pambola Mapendo apambola yo moko oyo ozotambwisa Mapendo. Vraiment le 21 décembre eza milulu ya prière tobanzi chaque année maman azala toujours na mabondeli po naza nanga mobondeli ya bikolo ya mabota même tamboli Kishasa eza place na biso faut kokanisa toujours bana Jésus réponse mabota Nzambe bikela mona nkolo ya on a lobaki te décembre ekoleka boyete faut tokutana mukoloka moko mukolo moko na to sambela to lukana no Nzambe oyebi année 2022 bato balekisi on a ba trouble belé mutuna mutazana ya témoignage ana ya lisolo ana makambo akope ko expliquer ngapi na traverser boy ngapi na leki boy ngapi na kutana kibona donc mutuna mutazanga ile kwa koloba te mais na nyoso wana Nzambe asali biso quand même ngolu na bolingo na yeke to koma na décembre mais ezana iloko moko oyo ko ikomema biso na 2023 ezaka ka Nzambe Nzambe wana photo poussa na présence na ye to sala quand même sacrifice asala biso ngolu po oyebi lobite oyebi pe lobi kunate yana lobaki ateke motinda mina nkolo mobondeli ya bikolo pe ya mabota na meka kosala mbela ya kosangisa bana na Nzambe mutuna likambo na ye mutuna charge na ye mutuna mukumba na ye comme ça to ye to sambeli Nzambe nanga boyebi ki asalaka de so to kuta to sambeli elongo mutu moko ta kozonga sans à témoigner. Donc année oyo 2022 Nzambe alingi asimbisa bato basimba te mapamboli na bango oyebi ya bato ebele mona nga penza na kuta na ba relation moko ya bien elekanga kaboy na kuta na fiancé moko zo mona ba ki bo kende bien bo kende pe na mariage na bu fiancé kenda pe sila ozu penza zemi moni ke zemi nangezo ke 9 mois pou esopani obani mwa mbongo moko zo mona ba ke zo kende mona ga bu na mbongo nyonso ekei donc ezana bato bakuta na makambo azo vivre kana makambo toujours na makambo siko solution ezani eza Nzambe aleka na nzela basali na ye na bazinga na za moko Nzambe apesinga makoki wana alobi le 21 Nzambe aleka na nzela nanga et akosalela bato à travers prière nanga leza mokolo moko muto akoko tia doute te akope kozwa bolembu te po soko ozi bolembu Nzambe otuna ot oyokaki mbela te oki na Mapendo olandi okoti internet okuti Mapendo oyina TV okuti Mapendo oyoki message o Nzambe alobi donc nazo sala mbela na bana Nzambe nyonso ba mama ba papa bilenge basi mibali mutuna mukumba na ye en tout cas naza koyebisa bino na kombo na Yesu onga na lobaki soki Nzambe nanga salelo le 21 te na ebite so olobani mais nga naza sûr na ebi oyo Nzambe nanga asalaka ke le 21 décembre oyo mercredi de 10h à 18h na Bandal na avenue Bundi 88 arrêt Tibango référence eza facile boyebi yango en face ya kini marché pano nanga ezawana en tout cas mercredi mutnu so kunata matambeni na 10h à témoigner pour Nzambe na biso à répondre. Mama Esther Malela Londi na so banga po na ebio soko salimbela boye na milulu ya minene boye eindaka
bato baye okanisa yango lokwa makambo ya stade batondeli biso awa ozobanga te espace ekoki kozala mokie osorganize ndenge nini osali yango kilte moko kaka to ekozala journée mbimba bato babandi banda ntongo ti pokwa ou bien de bamisusu na ntongo misusu baye kokota toza na 10h ti 18h nayebi ke bato baza mpe libanda mboka tokotika internet na biso na page na biso ya Facebook Jésus Réponse officielle donc bakozala na biso na chaîne ya YouTube Jésus Réponse TV tokozala na bango elongo esengo eza ke libanda ya temple na biso eza monene tokozala ensemble mpo to prier bana nzambe baya oyebi ntango tozalaki na balaki kuna nasepeli bato mosusu bamatiti likolo ya bandako esalaki nga bien donc moto nyonso aya tosambela baya vraiment baya tobondela donc baya na bango ata otemi libanda pomme te essentiel oza wana osambela oyebi nazopesa exemple mingi parce que touchaki nga na préparation oyo ya prière oyo nazobenga bato vraiment mponga mona yebi baka na yoki ebele bakaya bato na yoki kolela na moni ba problème ne bato bazonyoka parce que tanga mona sambela ndongo na molimo nzambe pesinga thème nde na lobiki ya mbala o lipambo lino koleka ote euti par rapport ba problème bato bazana ngo ngape na leli nde nzambe sikoyo apesinga thème wana non lancer thème oyo bato nyoso bakoya bakozwa solution poza nzamba solution kandi nga lobaki na Pierre bwaka munyama Pierre azuni abwaki mai wana ezaki na mbisi te tant Pierre yemoka bandai koloba bato en tout cas bana nzambe bolanda biso bopesa litoi Pierre abwaki munyama na ye moko azue le côté kaka na même mai mais tant Yesu ya lobi bwaka lisusu alobi na liloba na yo atosi maloba nzambe abwaki mbisi ezaki ebele atondisi babwatu mibale file kute komi kopasuka tika na ibisa bino bana nzambe bolanda nga okoloba na sina kenda na ba croisade na sina kenda na ba séminaire na kenda pe na église na monate ko décourager te oyo kenda to wana eza oyo te ndimata malobo na zo yebiso ke mukolo mercredi za kala te ezaka lobi ya mercredi le 21 décembre yakana na bandale longona makolo na ndako ye otiki makambo soko kenda koteka otiki déjà écoute mapendo otika mapendo atika mwana internet asala TV pa kendete aya olukanza me po pas posa nzama mama na a visiter na 2022 makambo susu to na posa ba dimension mususu to na posa omone loko mona notika la komona te batu bandi mape oui oza mutu osambela nzambe donc mercredi le 21 eza mukolo moko makasi yaka ndenge baktima abimaki esika zalaki balobi Yesu azobenga yo ake komona Yesu mbala moko abikaki yo pe longwa kuna esika ozali Yesu aza kobenga yo yaka na bandali kotana no tembete ko mitu na mitune belete koyoka pe batu te oyebi batu bakoki kosola na ndenge ozosola mais douleur oyo za nango na nzoto mutu mota ko aider po esila oyo akoki kosali so po douleur nesi zaka yo moko soko luki nzambe akoti likambo na yo apesi yo guérison ndenge omoni Bartime mutu akofongola miso azalaki te mais ye moko asali befort ya kobela Yesu ayoki ye nda pusane epai na nzambe afongole miso yo pe yaka toko banda 10h ti 18h en tout cas porte eza kofungwama ya Jésus Réponse eza église to bengi yango Jésus Réponse et puis nzamba mama za nzambe ni akotaka makambo ya bato yo motalaka nzambo arata te akorate jamais na kana yo yambala oyo yaya na ngana lobi lipamboli na yo faut simba on a maboko cette fois-ci ekorate te il faut simba. Voilà, Hervé Bossitampene sport ya mameza wana okotela biso yango et puis te se retrouver juste après. Aye lisusu mwasi oyo nzambe atelemisa mwasi oyo nzambe apesa nguya bandabo mwana na ye ti lelo yende mama Esther Malela Londi mama Sanjou la femme de foi la femme de feu la femme remplie par l'onction divine ye alobaki akotika te akolemba pete aussi longtemps que bana nzambe naloba simbi lipamboli na bango na maboko te bademo baza na problème bien mokolo ezakaka mokolo munene pona vina yo dati pe ezakaka moko mercredi le 21 décembre 2022 oyo eza journée très spéciale le seul et l'unique journée prophétique yoka église Jésus Réponse ebongisi mokolo kaka moko oyo kozala journée de jeûne et de prière journée de délivrance et de guérison miracle teme tobe suka na mama likambo yango ezali yambala oyo
na kosimba lipamboli na ngai na maboko. Mama Sanjou alobi ya mbala oyo lipamboli na yo ekoleka yo te, okosimba yango na maboko. Yango ekobanda mukolo ya mercredi le 21 décembre 2022 na ngonga ya 10h kino 18h. Yango na bengisi ba famille, na bengisi bino ba papa, ba mama, bilenge, boya suka ya mbula ezalaka na makambo ebele. Boya to bondela elongo na Mama Esther Malela Londi, Mama Sanjou. Bino moko boyebi ndenge Nzambe na ye aitilizaka ye puissamment. Nzambe na ye abalisa, abotisa, apesa misala, asekwisa ba aveugle bamona, bato babwaka babeki, bato ya mbasu babika, mokili mobimba babika loboko ya Nzambe ya Mama Esther. Ba kontina nyoso batatola na bondeli yo pe na conseiller yo yaka na etat ya jeune. Okopesa nga raison pe kotemoye ndenge baninga nyoso bapesa ba témoignage. Na bengisi yo mokolo ya mercredi le 21 décembre 2022 oyo na ngonga ya 10h. Église Jésus Réponse yango ezwami na avenue Bundi numéro 88 na Bandal Bisengo arrêti bang référence ezali Kin Marché. Soki okiti na Kin Marché otali na ngambo okomona pano ya Mama Sanjou afungola maboko pona koyamba mokili mobimba. Otamboli dans une minute otuni avenue Bundi numéro 88 okomi oyeto bondeli elongo na mosako na Nzambe pe ozui solution na makambo na yo nyonso. Nzambe ya Mama Esther Malela Londi apambola bino. Shalom shalom bana Nzambe, nazo bengisa bino bandeko nyonso bobungaki. O bobungisaki kondima na bino botamboli bozoyeba kozwa solution te. Solution yango eye le 21 décembre. To bengi bino nyonso bana Jésus Réponse o bobunga. Na o nyonso boluka koya bozwaka tante. O nyonso boluka kezalaka wapi na kosala ndeni. Ezaka na Bandal so komi na Kin Marché. Otali ya France omona pakati ya Mama Malela. Boya le 21 na bengisi bino nyonso tu boya bana Nzambe. Ya mbala o lipamboli na yo ekorate te. Ya ngape ekorate te mena bengisi yo. Ozo mitungisa ba problème. Ozo luka ba solution ya ndenge na ndenge ozo zwa te. Oke na bandako banganga. Okotambola otika ozwa solution te. Solution no eza awa. Yaka pa Mama Sanjou. Mama Malela Londi akopesa o maite kisite. Akotambwisa ote aptia o babitenza rouge simbiso ni te kasi na kombo moko yo kobika mukolo ane eza pona yo boya toko sepela biso nyonso tu eza na 10h ti 18h na 10h à 18h toko beta mabolongo na biso na se tolo na se pe kozwa solution na bengisi bino nyonso na kombo na Yesu amen. Bandeko na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo ndeko papa ndeko mama ya mwasi ya mobali yo moto ozali kolanda ngai nazali kobenga yo na mukolo moko kaka le 21 décembre yaka yaya yaka ozwa lipamboli na yo peut-être ozali komituna olobi babengaka biso kaka boy to salamba la ebele tozwaka na biso eloko te ngai nazali kobenga yo na kombo ya Nzambe moko Nzambe ya Malela Londi yaka mukolo wana ya le 21 décembre yaka ndeko lipamboli na yo oba mesana koyiba oba mesana kozua yambala o nazali kobenga yo yaka mukolo ya le 21 lipamboli na oba mesana koyiba oba mesana kozua yambala oyo bakozwa ngote yambala oyo bakosimba ngote yo nde moto kosimba ngo na loboko na yo yaka ndeko kobukana te sala lokola Pierre alobaki sur ta parole Seigneur je jetterai le filet abwaka ki munyama yango nazali kobenga yo na mukolo kaka moko wana le 21 décembre yaka okomituna mekozala na ngonga nini yaka à partir de 8h tozali na bana Bundi 88 yaka na epa Mama Sanjou Nzambe na ya telemi Nzambwa ya pesa kalipamboli ya yo ba mesana kozwa oba mesana koyiba bambula na bambula ozali kolela ozali kozwa ngote me yaka ya mbala oyo ya yo kosimba ngo na loboko na yo yaka ndeko kobukana te nazo répéter kobukana te makambo ya lipamboli babukana kate yaka nazali kobelela yo yaka ndeko. Bonjour bien-aimés dans le Seigneur. Je suis très heureuse de vous inviter à une grande journée de délivrance et de guérison miracle qui se tiendra le 21 décembre
de 10h à 18h. Comme thème, cette fois-ci, je palperai ma bénédiction. Entre autres, Lingala, Tango Yo, Eza Tango Nangai, Simba Lipamboli Nangai. Venez nombreux glorifier le Seigneur avec nous sur Bundi 88, arrêt Chibangu, référence qu'il marchait. En face, vous verrez une pancarte qui indique le lieu où se trouve notre église. En tout cas, nous vous attendons. Venez, nous allons glorifier, nous allons palper notre bénédiction et vous ne serez pas déçus. Venez nombreux, je vous invite à l'église Maman Sanjo. Soyez bénis, on se voit le 21. Bien-aimés, je vous attends, venez nombreux. Nous allons glorifier le Seigneur. Merci. Que Dieu vous bénisse. Shalom balingami, shalom. Nabengi sibino na mabongismo ko ekoya ekoleka le 21 décembre 2022 ya année oyo na église Jésus réponse. Tobengi sibino toza na thème na biso cette fois-ci na simba lipamboli na ngai. Ba jeune sœur lokola ngai, ba jeune garçon, ba maman, ba papa, boya vraiment na mabongisi oyo. Boya bokomona bikamo lokola nga na mona nga sœur na bino lokola nga na mona na yaki l'église Jésus réponse na zaki mona mukie na julibala awa na boti pe bana awa boya vraiment boya ebele na bengisi bino boya komeka nzamba malela londi bino mo bokomona bokokamu bokozwa libala ya malamu o kokete na basokolo nini te bakosokola ote awa bapesaka mafuta te maïté mungwate kaka ba prière ozolanda nde yango nde ekopambola yo amen na bengisi bino vraiment boyebele na date ya le 21 décembre ya année oyo bosilisa ne o na Yesu boya boko vivre lipamboli na bino. Voilà, merci beaucoup na Hervé pour na sport ya maman ezali pour na milulu ya le 21 na bandi boti komona bino bato bozana ba problème ya ndenge na ndenge yaka nzambe ya mama Esther Malela aza nzambe akotaka makambo ya bato akota likambo na yo ndeko kozanga te le 21 wana Mapendo TV pe akozala mama menaza na thème moko nazolobela pona basi nalingaki yo tia mokolo to mokepo yo za mama ya mibali oza pe mama ya basi tozomona de plus en plus génération basi bazaka na ba problème basi bazako beba basi bakomi na suka na bamboka bitumbe pa nyonso ezali basi bazo violer bango awa na Kinshasa basi babimi na balabala bakei komiteka bakei komikaba pona pasi eloko akosala ezate balobi tozana eloko tokoyi koteka po tozwa mwa eloko ya kolia yo lokola moto na nzambe lokola pe mama conseil nini okopesa. Merci Yaya nzamba pambolo vraiment na mutuna wana pe na sujet oyo eza mutuya lelo mwasi aza komisambwisa nanu ye moko pe aza komisilisa valeur oyebi biso basi ndenge nzambe akela biso apesa biso valeur moko makasi banda ne bandeli nzamba keli mobali azui mabele asali mobali afuli mopepe ya pema na ye moto atelemi mais comment etour mwasi nzamba alalisi mobali pongi azui mokuwa ya panzi nda sali nango mwasi mobali aza ya kolala eza makamso eleka na mobali ayeba te kaka nzambe na mwasi eza na secret yango moni ke basi baza batu mosoki bazolela losambo mwasi ekenda mbango nzamba yanolaka lombango mwasi aza mutu moko amaseki te nzambe ntango ayekolamusa mobali apresente mwasi mobali azaki na esengo ya koleka meme bibwele bilanga tututu oyo ezaki liboso na misu na ye oyo nzambe akelaki ya mibale nzambe azongeli ka mwasi po asikola mokili aye kobotama na libumu ya mwasi po mokili esikolama mwasi ya mutu amaseki te tala ba valeur même soko tali na libala oyo esalamaki na bibilia esali ke bato baza na fete masangesili Marie azalaki wana atali abi il faut yebisa Jésus pour solution ça nini ezwama donc mama za muto alobelaka po makambo ebongwana po kimie kota masolo ekoba tango alobika na Yesu awa masangeza te même ata Yesu alobaki o mwasi likambo nini nanga mais mbala moko asani asali miracle et puis Marie tango alobi na Yesu abaluka esi batuke obosala oya koyebisa bino donc biso mama to na ba secret makasi et puis tango Marie alobi bongo mbala moko pe Yesu ayebisi bango
bozo milangi na bosani botondisa na mai do ayebaki de ki Yesu akoloba akotinda likambo ekosalima do biso ba mama nde toza na maloba nzambe kati na biso yango mona ata mama nzambe utiliser nga makasi oh ça ba kisi yabo non il y a ba dimension déjà na kati alliance toza makasi na nzambe nzambe benga pesinga makabu na bosembo na bobangi na ngai nzambe asali kati na ngai mbomoni ki makoma minene sema koleka même ata mibali mususu ozomona mais nyonso neza boyoka ni nzambe apesa mwasi ya confiance nzambe apesa mwasi ya mutu apamba pamba te mwasi aza penser ya nzambe eloko aliboso aza penser ya nzambe amutu amibalo nzambe avandi akanisi na bunzambe abia lambe eloko mwa abimisa tia na mokili apesa ngo beauté na sens na ye siko nazo kama bana basi lelo eloko wana ndingo zolobela ngo nazaka na mboka moko boye aza mboka libanda na mboka neza mboka mopaya na moni bana basi basa kindumba moko okondima te na tuni oh komba bana basi basa kindumba boye mama suka awa basi baleki mibali ba mukenga bikalikila na pesi bino na pesi bino kalikilo mobali azaka moko walbi mobali moko mwasi moko bazu moko moko ya mobali yango nde sala mwasi moko ndengo za boyo moko wa oya mobali esala yo ezali mobali wana za ata balobi 10 ans 20 ans akobi makabo kobala na donga lo ba mwasi etula azala kate no bana bakalikili na biso na se o bazo bengo etula pe ondimi kondima makamonte oza na celibat mobali ya vie na yo azaba kobala yo kaka po mezani bana basi il faut boya epai na nzambe okoko tanda kwa nganga ki omisunga combien ba bela maboma ozo benda pasi likolo pasi ye lokolo muto abinaki ne kobula do ezaba kobula o bande ko basala taxi te kobula ya kindumba ozo sala ngome okoteka nzoto pe okoboma nzoto tomoni na Dubai ne ba masaki ne olia kakati tomoni bat ne ba bima na ba magicien après bazo kufa tozo mona ne ko baza ko sacrifier bana basi belé ya mutu eza koyeba nzambe soko yebi nzambe okomicha na balabala te okende kokota makambo ya mibala bato te baba kilo maladi lobi obela okota ndako okende kosala kindumba te ke oteka nzoto lobi ba lection na bakisi ya bato ba loge non bana basi bozolandanga bwana ba capacité nzambe atia don moko kati na mwasi apesa makoki moko kati na mwasi ndenge bozana soki oyoko ko se concentrer luki elongi ya nzambe okozala eloko ya pamba te nga nazo féliciter bino ya ba courage omona osa musala na yo osanga lipa te oza toujours kitoko wa toujours pona o malamu olata bien parce que ozo salela don oyo nzambe atie kati na yo oke na balabala te siko bato bana balabala na yebi te baza na ba problème soko tali bango baza na kimia moko te vraiment na émission oyo muto kota balabala omi bebisa mwana mwasi zongela nzambe à partir d'un message ozo kabiso na mapendo olanda biso na télévision zongela Jésus Christ de Nazareth okomona ki okozwa délivrance vie na yo eko changer mutu moko akosante na kindumba ndo kobonga mutu moko akosante na moyibi ndo vino eko changer bokomi na ba shege na balabala bana basi batambo butu balala supongi te est-ce que ça normal même ba mama ebele okozala mobali ya kimi ndako na ko biso secret zaka moko yaka na Yesu ya na zo benga bino le 21 nga lo bageloko moko kisi epola ka menzambe apola ate bako bebi solo mobali batenga mise ndako akimi yo yaka koluka nzambe kisi wane kopola nzambe oyo koluka kopola ka jambe kopolisa ka payete ba mama nyoso bazola da biso sikoyo émission oyo bozan poma mabala ba trouble ba problème bozangi kimé bana basi bozan poma kobala bokoti ba balabala pona kosala kindumba pardon boya na prière ya le 21 mercredi déjà yango le 21 décembre boya kobika ngolu na bandal yo tunaka komi na bandal wapi arrête chibango wapi église mama 100 jours bakolakisa yo yaka na mokolo moko na mercredi de 10h à 18h au pesanga raison au mona kozala su mosa balabala te au mona ke mobali no ndenga kimanda ko tika swepa mutu wana kanga ete akozonga ye moko ekosengo pardon okomona ke vie na yo kopambola mama esiko bana koyiba bana kosala makambo mabe nzambe ya kopambola na mbongo sala mbongo to na tango nzambe pourquoi tokopesa nzambe na biso esika te nzambe apesa biso valeur tobota Yesu tobota mobiki so ekosikola mokili mobimba en tout cas vraiment tokotikela nzambe so esika te ke asunga biso et le baba catholique Maman Maria otonda losako ah la la zamba pambola bango siko tala valeur wana nzambe apesa epai na mwasi en tout cas mercredi le 21 décembre yako monanga ato sambela kate oza mwana nzambe na bino bato bosambelaka boya soki lo sambo no esalite yange kosala nazana kondima pe na confiance ya Seigneur Jésus Christ oya saelanga bandaka la boyebi kotikala na ndako te kozanga te mercredi oyo le 21 décembre eza mokolo na yo yaka kobika
Voilà, il y a Dino Bantu na Lubumbashi, maman Esther Malela Zaliwana, bino kuna bokozwaye en direct na ba YouTube, na ba internet, azana ba page nae, akopesa ba adresse nae, bokozwaye. Il y a José Diavang na Kauka, merci pour le soutien. Un clin d'œil spécial na ya Faustin Kitiona en direct de Londres. Ya Faustin Kitiona, merci pour le soutien. Maman 100 jours à Zaliwana, abongisi milulu minene le 21. Na yebi ke yo na Londres, ya Faustin Kitiona na Londres, yo ozwanguti. Tokopé sa adresse nyoso ya maman Olanda en direct bonde la ilongo na maman le 21. Na lobaki na temo na zolo bakawana, tangu Bible yebisaka biso et les deux deviendront une seule chair. Nazana mosali na nzambe na plateau nalingaki na yebisa babilenge basi bandeko na biso ezalaka tangu ya bokutani esalamaka ezete tangu bayaka na prédote okutani na nganga akotisi yo kindoki na ye okutani tozala mama mosali na nzambawa baoyo bosi bolokami wana na kotambola na balabala le 21 mama azobenga bino mama limbolela bango mwa mukie limbolela biso tangu Bible eza koloba bakokoma moto moko eyaka tango nini basi bakutani nini ezali na ba oyo bakei kotambola na féticheur akei kobima na nganga akei kobima na magicien yaya eza kufa déjà parce que ngana za moto na yamba bato epele nayebi ba conséquences de nini yaka mabeni so moto asalaka lelo lobi nango ekomemelo ngambo kosangisa ya nzoto na nganga yo poko minganga osangai na ndoki okomi ndoki même de bible zo bake mobali soki atiki ya elibota akuta na mwasi ni bakomi nzoto moko parce que babalani mwasi na mobali bakoma déjà eloko moko yo peta ngozoki ne kosala bomoko moko bona kingani songolo paka o nyoso eza mutu wana ezokome pa na yo le faut vraiment kosala keba bato bazotambola bitambola bikota kota o nakende ka epanganga o ayebisa ngana kota kana simba kiteme kokota ka nengo kota ki wana okoti déjà na kacha boyoka na ye do biloko wana eza mabe mingi na bana basi na biso na sujet oyo en tout cas sujet oyo il faut zongela ngamo na sengi yango po na moni eza vraiment makasi en tout cas faut kolobela ngo mingi pona ko sauver mwasi lelo oyo potopoto eza mingi na basi mabala bakomosa kindumba bazo bebisa mbeto mabala mabe komi kobaluka donc mabe komi tellement ébélé na yebi que conséquences ezali na muto yo ami koti na kacha mabe vraiment okobuka ka mabe même bible lobit salaire ya lisumu ezanini eza kufa do mabe no muto azosala akobuka liwa donc na kosenga bana nzambe mercredi le 21 baya epele to sambela elongo papa maman oza kimbangwisi catholique mission pe valongo sambela na église de réveil maman sambela na batu nyonso naza nanga kaka mobondeli maman naza intercesseuse naza pona ko prier na bino nyonso yaka nano nzambe oyo atindinga pona yo ke turo simba lipamboli na yo turo lipamboli eraté yo te en tout cas profiter na journée wana moko ya mercredi le 21 décembre pour soko yete nzambe akotuna yo te to sambela nzambe po apesa biso biyano bo apesa biso biyano ndenge nini eza na ndenge belenza mapesa bien asalika omona biso na émission oyo et permettre po oya kozwa délivrance même bandeko bazali banda mboka nyonso oto kopesa bango déjà Facebook na biso ya page Jésus réponse officielle donc bandeko nyonso yaya lobi bozolanda biso na mboka libanda voilà clin d'œil spécial Nzambe apambola de Londres ozwa mama na Facebook na Jésus réponse. Jésus réponse officielle donc na chaîne na YouTube Jésus réponse TV. Bande kwa WhatsApp toza na 082 23 44 233 082 23 44 233 donc page na biso ezali Jésus réponse officielle chaîne na biso YouTube Jésus réponse TV église ezwami na Bundi 88 na Bandal Bisengo arrêt Chibango donc soko komi kaka na arrêt Chibango ya Bandal en face ya Kin marché okomona déjà panneau ya maman ezawana eza place à kobunga ti maman 100 jours ayeba ina mutino so mona kana na cheka maboko bonazo zela hein dans internet tokotika ngoka polele bozolanda biso de 10h à 18h tokozala biso so elongo toza kotinda ba sujet bino bozo sambela na église pe tozo prier na bandeko nyonso en tout cas yo moto yebi maman malela londi yebi nzambe na nga salaka na yo moto yebi te molandi
miso yaka nazo bengi so atake mosali na nzambe ozana ba problème ba charge ozana ngo yaka okitisa ngo le 21 décembre eza katikati avant to koma le 31 na lo beza journée oyo kozwa fongo la po ekoto na 2023 yaka moninga mi kozanga te nzamba zo benga yo yana bato musu ba yoka bato sate mais Hébreu 3:7 elobi soko yoki mongongo na nzambe koyesa motema no makasi te nzambe muto alinga ko fongo l'internet ozwa message oyo okota la télévision ozwa message nyonso ezaki déjà préparé na tina po yo yo kobika que le 21 wana eza mokolo na yo ya pa ya kosala émission na mama aza mwana ndako mabino efuna pusana donc nzambe muto atelemisi apesi makoki wana po yo landa biso ndeko yo muto zolanda mokolo ya mercredi le 21 décembre eza mokolo na yo mercredi déjà kala mingi ate yaka na commune Bandal quartier Bisengo avenue Bundi 88 arrêt Chibango eza place à kobunga te en face ya kini marché boyei malam na mabota nyonso na bato nyonso pona lokumu ya nzambe ya kovanda pona kolanda émission oyo kanisele bolam ete moko na moko ayeba ko témoigner munene na yo opesa pe makoki na bandeko nyonso o basengeli ko ya mokolo mercredi le 21 décembre po ete bazwa ngolu yawe na mokolo yango e kombo na yo ekokumisama au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Nzambe apambola bino vraiment. Boza na kimia tokutani ka mercredi il y a le 21. En tout cas, bolandi biso na page na biso Facebook Jésus Réponse officielle, na chaîne na YouTube Jésus Réponse TV pe na WhatsApp na biso 82 23 44 233 082 23 44 233 na aussi la cameraman a comme numéro wana comme ça bandeko ba ko benganga avant mercredi le 21 bozo quand même ba adresse bien ba mituna na bino ekoza malamu bozanga te boya ebele to kumisa nzambe ozo moya kokota 2023 na lipamboli na yo na maboko mercredi le 21 décembre de 10h à 18h à Nabandal avenue Bundi 88 arrêt Chibango. Nzambe apambola bino. Merci Yaya. Nzambe apambola makasi.